Bonjour, bonjour, bande soit partout. Vous se connectez moi et Belé, nalingi na loba mouke sur makambo ezo concerné mboka na biso. En tout cas, tokoki vraiment te ko yokaraka ba polémique abuso biso sama na ba net de partout. Alors il faut vraiment to banda koyeba ko Voilà, bande soit partout, les lots toza lundi, to bandi semaine à sika lundi le 20 je crois, le 21 déjà, donc là ça n'a moins retard. Et bonjour, bah on se vous a connecté, Namoni, frère Nanga Flamme, depuis Paris, bonjour, Namoni Randy, depuis naibité mbokanayo namoni mwa bandeko ebele poso se connecter en tout cas tout le bela moke sur makambo ezotala RDC parce que soki biso moko bano tobotami kuna tozolobela yango te biso moko tozoyeba kozwa conscience te ya makambo ezose passe na mboka na biso ne crois pas que américain moko to français moko to mutu moko soki Germany bakoya kolobela makambo ya Congo parce que biso moko nde tozoyeba makambo ya Congo plus bien que les cas étrangers nyonso oyo tozokutana na bango na bisika boza et lelo vraiment elo nangana lobela mingi et ça par rapport à ba comportement na biso bomoni biloko oyo ya ba rancune nazo lobela ngo pe nazo répéter yango biloko ba rancune to biloko ba jalousie to biloko mitema mabe na ba communauté nyonso ezali ezaka na communauté oyo ya biso ya biso ya ba congolais te motema mabe jalousie ba rancune c'est partout na ba communauté nyonso oyo ya monde mais oyo ya biso sikoyo esangana non seulement motema mabe non seulement jalousie mais comment na nkolo bana nini et comment na buzo bana niveau moko exagéré parce que lelo ba facilité biso ba internet moto nyonso comme les kana média activer nini ba forfait na ye abandi ko sala ba mission lelo ba facilité biso makambo ebele omona ta mona moke azobina azui caméra na ye a filmer akotsa na YouTube po azwa mbongo soki ba view et c'est ebele et ça ndenge mo pendeke peuple congolais komi ko fonctionner pour na congolais eza lokola média to Android to ba phone ou ba smartphone et ça wana pona koloba n'importe quoi et ça wana pona kosalaka nyonso yo lingi ba vidéo mususu bozo faire défiler na lobango nan ba vidéo mususu bozo faire défiler na ba WhatsApp na ba Facebook et ça ba vidéo ba congolais te pona nini congolais to kozala nanu na sérieux na makambo etali mboka na biso boko zo ba vidéo ba Nigeria bozu ba vidéo le kanaki na Mali bozu ba vidéo le kanaki soki na mboka nini Priska ça va bozu ba vidéo soki le kanaki na mboka nini bobandi ko ya ko tindela biso na ba WhatsApp bobandi ko ya ko tindela biso na ba Facebook pona ko embrouiller baninga oh voilà qu'est-ce qui se passe likambo soki ke ça boye non non ce n'est pas bien il faut bosala kana vérité toza na besoin ya batu bo embrouiller biso te na ba nyonso to wana ngona posa pona mboka eloko na lingi na loba premier point pona ba congolais to se réveiller to comprendre qu'est-ce qui se passe réellement dans notre pays to mona ba vote salama na Afrique mobimba wana ba élection salama batu ba vota ba pays ya ndenge na ndenge ba vota est-ce que si bo mona communauté internationale komi ko vanda bolanda nga bien makambo na oloba et si bon mona vraiment communauté internationale comme ko vendre la ba réunion oh c'est dès le lobinini oh ba nani ba lobinini oh États-Unis lobinini oh boye lobinini pour na Congo si boyo kango si comme ça qu'on se poser question te pourquoi les kamuna biso ba congolais bétranger bazako mikoti sa trona kati ko le kanabiso ba na mboka et so lobela bino loko moroti vraiment si bozo vanda bozo landa ba news mais ba congolais ba tamaye le bozo epelé bozo vanda te bo raisonner bo sel examen moko bo ya conscience bo bike mais pourquoi bananyo ba communauté internationale nyonso ekomi internationale komi ko vanda la mboka na biso pona likambo élection leki na mboka na biso et so fongola bino ka misute
bozaka wana bozosa ba polémique na ba WhatsApp tolingi Tshisekedi te tolingi Fayulu te tolingi Fayulu tolingi Tshisekedi te finalement bozaka s'embrouiller problème eza Tshisekedi te problème eza Fayulu te et puis na koyebisa bino so problème eza Kabila te problème ezali richesse eza na Congo peuple congolais so bino bozo comprendre te jusque là bozana ko s'embrouiller na niveau moko beaucoup ya comprendre bomoni ba mindele et si ba comprendre que ba africain to raisonner en retard surtout ba africain ba anglophone te ba o bazala diriger na ba français ba surtout kaka na retard mundela sala ka agenda na eto na 2019 ba yebi déjà 2030 na bango e kozala ndenge ni biso ba congolais tozaka na agenda ya sur place kaka ndenge tozo vivre na newana I'm going live I don't want noise ka ndenge tozo vivre na ane wana yango kande plan obiso tozanango tandis que mundele azana 2019 mais esi abongisi makamune ya 2030 bana mindele bana 2019 esi bayebi na 2030 baroza ngai bana nanga babande ko betelanga masolo ba réchaud électrique ke mami to bando salela ba réchaud ya ba télécommande ndenge tozo salela ba télévision na 2020 Mami, est-ce que yebi ke ba voiture to banda su ko somba ba carburant parce que ba so c'est la ba voiture électronique déjà na 2020. Ngana zo sa route informé na bana ba américain odo bazan avance basa bana mikeme ba yebi déjà agenda ya mboka na bango nini baso préparer basala na 2020 ko sala nini na 2000 ngasi ko esprit ya ki congolais bana ndesko baso ko informer nga. Ce n'est pas bien. Peuple congolais. Yo kana dévié. Pour les on a l'inco presse avec exemple bilé. Il na l'inca na réveillé un peu. Congolais partout ici comme ça. Ou comprendre un peu. Na lati drapeau na biso pour comprendre que non le bila makambo mboka na biso. Problème na soba congolais ani. Problème na soba Tshisekedi te. Oh Félix Tshisekedi Félix. Non. Problème est ça. Fayulu te. Oh président Fayulu il fallait wana ba distraction si distraction. Oh ba osala biso. Problème est à Kabila te. Oh Kabila te boina boy. Oh te azaboy azo travailler na semati Tshisekedi. Problème est à kunate. Bande kolanga ba congolais. Problème est à kunate. Problème à Congo. Bino moko ka bo fongola misu botala ka ndenge ba communauté wana ba communauté internationale ezo vendre la makambo élection na biso. Problème à Congo c'est richesse. Problème à Congo c'est likambo na mabele. Soki bozo ka baso sa ba plan ba kabola mabele ba kabola boy. Bato nyonso wana bazotia comme ba président souci na bango eza ba donc souci na bango eza ba manipula ka bango bandima ka ba corps na bango bande kona biso ba congolais mususu bo comprendre na binote biso kutu na poto parfois tozana mo avantage parce que tozo landa biloko wana ba internet toza ko landa biloko wana sur place tozo comprendre qu'est-ce qui se passe. Bitumba Congo esila nango lelo te ata Tshisekedi avanda ni kosila te ata Fayulu avandi wana muto akosa bino te bitumba Congo ekosilaka lelo te si congolais moko ako comprendre omoni congolais il faut to arriver na po ya ko comprendre que il faut to lingana tozala bomoko tozala na liloba moko pona mboka na biso to banda siko ko comprendre que non soki mutu boya sa président to travailler na ye to travailler na président wana pour na avancement ya Congo parce que to comprendre que Congo eza nango te ke bato bazo tshela biso wana nde bakobongisa Congo eza congolais yo moko kobongisa Congo Amérique au place mboka biso tozo vanda yo boaka papier na nzela bakolando na policier okofutela ngo ticket po alingi mboka na ye moko alingi mboka na ye ngana tambo na bana ngana mutuka ba omila ba ji ba sombi ba McDonald's ba le na kati ya voiture jamais akozwa vitre kitisa abwaka papier po alingi mboka na ye akozwa ngo pombi na kati ya mutuka tozo kita azui sachet na ye azui trash na ye akiti aye abwaki me congolais omeli mai no tu na nzela obwaki sachet nani akolokotela yo ozui ji omeli papa ozui mulangi obwaki osali bodo ozolinga mboka na yo moko nanu te sikozo kosatendre na nini mopaya nde fo ya kolinga mboka na yo esalamaka te yo moko congolais fo banda kolinga mboka na yo
Totika problème, il a fallu le tranquille. Totika problème à Tshisekedi tranquille. Botika ata problème à Kabila tranquille. Parce que les problèmes à Congo, ils allaient richesse à Congo. Congolais, les lopenza, ceux qui to yokani, to komi bo moko, to travailler ensemble. Moi, je crois mbokane ko bonga. Bolingi trahison, peuple moko alingi ko trahir muninga. Boko avancer ndengeni. Mutema mabe moko eza na peuple oyo. Oya sali bola mo lingite muninga fongoli école boko kende te po bomoni eza congolais. Maman Clémence sali loko boy. To kende te po eza congolaise. Muni mais si quoi bozo wele ki bu konzi. Bozo mo te que ça distraction. Lelo américain koko za né présidente mais azo sala o eza bien pour na mboka na ye. On a besoin de la présidente pour ça makambo eza bien. Na yebisi bino que président a faire fonctionner ka pays. Président Zawana, oui, parce qu'il faut leader mon azala. Mais peuple, bino de bosa na terrain. Bino de fo bobando linga mboka, bino de fo bobando bongsa banzela na bino bobanda ko éviter basalite na nzela, ko banda ko cha ordre na mboka. Siko jusque là, l'élection c'est le kaki. Ba soki ba publication c'est salamaki. Boso pensez ni na agenda ko bongsa mboka na 2019. Bosaka tout le temps oya bimisi vidéo oya bimisi vidéo oya do bosa wana bosa concentré penza na ko bimisa na bino ka ba vidéo ya ko finga mboka na ko bimisa ka ba vidéo ya ko chaka misu na makambo etali ba président ngo na ba o bazo ya na ba o bazo bima vrai problème na biso eza nini eza richesse na biso o nzamba pesa biso mabele atalo. Moi je crois lelo soki Congo na biso ane bongi. En tout cas, bapoto yo nyoso tozo lukawa. Moi je crois que tozasu na besoin na ngote. Parce que Congo est comme le quoi paradis. Congo est comme le quoi paradis, soit to comprendre nini to sa nango. Même à taper ba continent, parce que les lois tasso ba vandi sibino na ba kiti wana. Oh ba ministre, oh ba nani, bo sala nini. Boya kana bo vandi pona mabumu na bino, pona basi na bino, bana na bino, c'est tout. Bo penser na peuple te. Bon, bandande ko changer mentalité na bino. Po Congo ane bonga. Bekolo miso ba komi ko seka biso balobi congolais, qu'est-ce qui ne va pas? Na mitu na bino. Problème na bino esani. Ta o nyoso boso lexa américain no bara time is money. Ta o nyoso yo bino boso lexa. Olia ko bando luka to sala nini to tonga mboka na biso to sala nini ba mindelo baso yibaka biso baso yibaka mbongo mboka na biso. To sala nini situation na estopé. To simba na maboko to kende na Congo to kende ko travailler to kende to empêcher ba chinois wana ba vandela ba mabulu na biso ba diamant to empêcher ba européen wana ba zoa ba siège kuna na mboka na biso bino mo ba na mboka boso kima asile politique pendant que bino boso kima asile politique ba mindele baso ki vanda na mboka na bino. Mutu moko yanga bi Clémence il faut na memo na este. Soko komi na este. Omoni place bato azo yiba. Ba richesse mboka na biso mindele nde batonda ni kuna. Ba congolais basa mingi te. Yo congolais okende kofanda kuna poani. Po oso comprendre te. Ndenge ni baso yiba na mboka na yo. Oso comprendre te. Mundele osa comprendre. Akeya tongi botel na ye kuna. Akeya sali ba makambuni azo vanda kuna à l'aise. Yo mukolo mboko soko s'embrouiller na Kinshasa. Et là mon Kinshasa ezati. Na Kinshasa mbongo penzi zakati, mbongo eza na intérieur. Donc ba bengo villageois ko to sepela na yo, mais so za villageois mayele. Ke ba bengo kinoise ya zoba, ovanda ka ko chaka makelele, boza na ba bar du lundi au samedi to dimanche. Donc oza na repoka dimanche. Soki lundi bandi ozaka na banganda komela masanga ko sepela pendant que kuna na nini na intérieur na bino baso yiba bino ba mindele ba oyiba baso ya baso suma banda kwa minena na bamboka toza baso tonga banda kwa minena na bamboka toza surtout biso na Dallas na mboka bush bisika ba puya ba pétrole tonda na biso na Texas fo bomona bato baso yiba ndenge baso tonga awa. Faut bon na bako iso babi o ezanda kwa kingandi so kamwa mais bato ana baso bani babi ba travailler na ba congolais bande ko na biso problème na biso na Congo
tolongola misu na biso na makambo ko welelaka kibokonzi nga mama Clémence na koza na nga boy mais so naza na implice ya komema na mboka na ngai na komema ngo makambo na opekisa bino ba video na bino lokuta bozotinga biso na ba WhatsApp r nyonso na kokende na memi implice na nga na mboka na biso parce que na lingite na bandokende ko wela pouvoir kuna biso ba mama Clémence il faut tozala boy mindele bazotala intérêt na bango ils s'en foutent de nous baza na souci na biso te bazotala intérêt eza lokwa mutana nzala amoni place alelaka akangami place wana place bazolela place bazotonga bino bokai bazotondela lelo penza bandeko nanga ba congolais à partout bozolanda nga lelo penza soki congolais ye moko aki avandeli ba richesse na ye ngani esi bino bamboko ba poto to kwanvi yango te to kwanvi yango ata mukie te babengo américaine babengo française babengo soki nini osakuna te pour congolais aza mutanzala te bakomisa biso nde bato anzala mais tosa batanzala te congolais azolesa mokili mobimba ba iphone oyo lelo tozosimba ba iphone ebimi iphone 5 ebimi iphone boy eza mbongo ya congo eza richesse ya congo oyo bango baza kodondo nango bazosala nango bambongo et puis eloko mosusu na ngina peut-être bato mosusu bacomprena te nalobaka ngo chaque fois na répétaka na bémission na nga kibokonzi babotamaka nango kimakila kibokonzi babotamaka nango eza te ke okomi na mokilo bandi koforce bino bamisusu peut-être bozokandi naobi te ke kotanga eza mabe te oui c'est vrai il faut kotanga koajouter pe mayele kati na nini na vie oyo eza très important très nécessaire mais kibokonzi babotama nango naloba tout temps ba parents na biso ya kala wana bakoko na biso babanda ko diriger bazo diriger ba peuple bazo diriger bato ba auto bengaka lelo ba chef coutumier malgré bondima sous pouvoir na bango te bango nde ba diriger bambanza Congo baboye batanga ba université nini bazana ba GPA soki ba GPA ya wapi bazana ba maîtrise ya nini mais ba diriger ba mboka wana pe bien lelo bozosala ba débat bozo bundela ba diplôme nani yebisi bino ke pour diriger kaka fozala ovandika na kiti fozala ke ozana ba maîtrise ya boy bozo comprendre te ke bazo confondre bino toujours ba président bazo diriger Congo wana oya biso boy bisanga ti bana na première ti na 5e nani asala maîtrise. Peut-être le autre au ba Lumumba, peut-être nga na ebi histoire Lumumba bien te, à part que na ebi asaki président na mso Liboso. Mais tous les restes, boye bisanga, nani ayaki na ba vandisi na kibokonza lo balobi ke ya sala maîtrise ya boye, maîtrise à droit, maîtrise. Bozo comprendre que bino na ba maîtrise na bino bozo kana no pe pouvoir en oti. Bozo comprendre que bino na ba maîtrise bozo luka mindondo ebele so sa elo monti. Baoti la bino bato yo bazo confondre bino basa ba maîtrise te o dipié soki ya bo dipié rien ki bokonzi ba bota makalango soko za appelé pour na ko diriger oza appelé pour na ko diriger quel que soit wapi quel que soit bozo exemple ba roi David ba dirigeant bozo exemple ba Joseph o ba dirigeant wana histoire à Bible bien sûr na côté déjà na ba konzo à Bible boye bisanga ba maîtrise ni ba sala ba Joseph mais ba dirigeant bien Joseph a sala économie mon côté to tikala jamais comme on na Bible kuna ba komi Joseph a kota ka na université boye a sala ka boye mais dirigeant ka mboka ba tout bien place ba chaka premier ministre boye bisanga David a sala ka ne ko boko la banyama na zamba ba longoli ekuna vandisa David na place à Kibokonzi ba oindre ye a commis roi et puis David a saki roi ya pamba te mutu nyonso ebi histoire à David ti lelo tolo bela David roi moko don oya markaka génération na ye azaki na ba maîtrise ba mboka nini lelo ata soki balobi kutu nzambela ngai oyebi ngai mo ba débat musu na landaka na ba groupe ya ba WhatsApp ba débat musu na olanda ba congolais bozo sa na somo nango distraction sur distraction bozo distraire biso peuple eza sous na besoin de ko na te si to komi na maturité ya politique to komi na maturité makam na so ndenge papa Simon Kimbangu alobaki qu'il y arrivera un moment peuple congolais ko koma na maturité politique akobanda sko ko comprendre que
bayibaka ye pe Congo ekobonga yango nde tozokende accomplissement ya prophétie wana accomplissement ya prophétie na bomoni congolais nyonso partout esika azasi alamuki makambo ya Congo donc tokomi sensible na niveau moko osakana te congolais tous alamuki partout esika aza soki kaka obandi histoire ya Congo congolais nyonso atebi balobi nini lelo kuna eza nini Nefse bino nakende Canada dernièrement et pas basebek nanga place nza ovanda chaque jour toza update et non on dit ni balobi nini balobi ba ko publier élection boy donc congolais ya partout a commis na posa donc ayoka nini so li kalamboka na yi alors ba o mususu jusque là parce que pour na congolais nyo soit comprendre et on soit pas temps mais ba o mususu aussi bo comprendre que ba yiba kabiso que bazo yiba richesse na biso to telema to za na bomoko to tika na biso ko bunda problème ba président to tika problème ba président ça connaît problème à Congo ça richesse à Congo that's it ce peuple congolais se comprendre que mais vraiment Seigneur au pambola mboka na biso tellement que ba communauté nyos internationale misu na ngwe komaka wana likambo Congo bazo kota ngona na mona te élection na mboka batu boko mo binisa bato non dirait bango ba ko gérer makambo na bango te donc il faut ba intervention ou taka de gauche à droite parce que ndenge bo mesana ko coloniser biso kaka ko yiba kaka ba richesse na biso to sala ka bazoba bolingi pe bo bandaka ko imposer ka biso bato bino bolingi na kiti wana ya pouvoir wana maintenant ba congolais so bo maele Bon focus na mingi te na ba titre wana au pouvoir au boy. Travaillons ensemble pour na mboka na surtout travailler ensemble. Ce qui vraiment te comprendre le concept. Bon moni coltan. Balobi to na 80% ya coltan na monde entier. Congo na RDC. Imaginez ce qu'au monde entier ça na combien de pays, combien de continents. Mais ba trouver kaka na mboko ba bengi Congo démocratique o abiso. RDC wana oyo RDC na lati kuna nde ba trouver 80% ya coltan kana mboka moko wana vous pensez que batona baza bazoba barotika biso tranquille baso welela ti baso welela to ana besoin ko président moko ya mayele o aza staff donc o penza azo comprendre que non boko so na bino parce que président moko ta rovanda na kicho na Congo aboya ko négocier na ba nani na ba mindele oyo Azate, parce que ba obomé na minute. Donc aza obligé, on a pensé peuple congolais ne se faut yeba. Atanga le maman Clément so babisinga yaka vanda wana diriger. Ne crois pas que o diriger yo moko. Mais problème na biso ezani ba président na biso. Oyo bozo ki ne ko signaka ba contrat. Bozo misu na bino bo fongola. Na sens nini. Bo penser na peuple ya bino, ba botama po ba souffrir te. Et ça m'a belé o nzambe apesi peuple congolais. Ce que je dirige peuple wana, zala na motema pe bolingo ya peuple na yo. Na sens que badil na bino wana bozo salaka na ba table ronde soki na ba wapi bozo kendaka, ezala pe na avantage ya peuple congolais. Peuple congolais ko souffrir te. Peuple congolais ko zala na exil te partout bozo kende bazo kufa na ba mai. So laissez-moi penser musu to so ka ba musu bazo ya banzela ba zamba. Alongwe Mexique, alongwe Brésil, bazo ya zamba. Bazo traverser ba mai ba boye tandis que mboko ya biso. Et ça na mbongo tout ça besoin sala nyoso na te. Pour na kako ya ko koma réfugié na Canada, to na États-Unis. Il faut là na bazamba, il faut sala tout ça na besoin na ngote c'est la souffrance. Souffrance ndé et so bimisa peuple congolais libanda. Maintenant ba konzina biso l'air bozo sa ba dili na bato wana po bango ko basa ba mboka moko ya ba pauvre. Mais tellement baza mayele baso ko yiba na Congo baso ko tonga mboka na bango baso ko vandisa masolo na mboka na bango toujours pisa bango respect au monde ke baza ba riche te biso ba congolais le loso to vandisi masolo na mboka na biso to ke liboso nga peut-être abesanga oh mais maman ke ma c'est moni yo sikoyo makamba politique boy na boy te nga na yaka na émission na ngate na ba toujours na ka osaba polémique te ni ya ko finga gouvernement en place ni à critiquer batba na place nga souci na ngeza la rende musale salama tout mon avancement mboka na to enjoy lelo biso to boti bana so baza bomba américain peut-être lelo na sombele lopango na Congo na somba te il s'en fout
abotama awa akokufa awa. Mais ceux qui tozo ont quand même courage à osomba ba mapango kuna eza pona biso moko tozo comprendre que eza mboka na biso. Tozo comprendre que toana ba famille pe o etikala kuna. Même atana va na parcelle on a télé lo bande konanga ba ofanda nango. Bana o peza to bota mwana nga neti Emily neti Junior neti Joshua osombi lupango na Congo kuna okay we la ona nai. Na mutu te sa etina nango te. Pona bango ko te fona investir pona bango nde awa. Pour les mboka onga na boti bango. Mais ce qui to sa biloko en Afrique c'est parce que tu as un souci mboka na biso. Ozu mo mbongo no tali obi bon na somra même parcelle. Bon na tonga ka même boy. Souci kaka ya mboka na biso. Mais ce qui to lobi to côte sa penza na vrai boule. To lo ba ke bon buso beleki na mboka na to se concentrer na biso na poto. Ba nango pe ba bota mi to se concentrer na biso pe bien. O évoluer no pe bien na poto na ba na yo ti tamfu na makambo ya Congo. Mais ce qui est l'autre côté kango parce que ngana bota makuna na on peut s'abonner exemple moko kana ba passeport na biso. OK. Oyo passeport à moi nanga on a autre exemple Emily asa américaine. OK. Na passeport na ye ba komi bien qu'asa bon asa américaine ba komi abotami wapi abotami na United States of America. Vous comprenez la différence. Ba préciser pays na mboka na ye abotameli. Ezali awa aza américaine. Biso ba auto mikomisaka. O eza yanga. Bomoni libanda toza na même couverture ya passeport. Na ya mama, na ya mwana. Biso so toza ba américain, n'est-ce pas? Voilà la différence. Nakati awa nangola sa photo ngote ba photo bakangara biso awa eza ba photo itoro te na ba passeport. Donc voilà. Awa sko ba préciser place of birth Congo Kinshasa Democratic Republic of Congo. Na likolo awa ba komi na bango bien naza citoyen américaine. Vous comprenez? Maintenant na se awa pour ba yesa mnoke to mikomisa kande to bota mana biso ba américaine te to mikomisa oyanga ba préciser bien Congo ba préciser bien Congo bandeko boko mona ke ba préciser bien Congo na uta na Congo na bota ma awate mais toza na même passeport na mwana nga to voyage na bango surtout ba passeport américain mais oya bango ba précisa baza ba américain de naissance lelo ata yibi ba refoulé été lelo ata bomia ko sisa ba prisonnier awa na mboka na bango lelo ata sali quel que soit likambo nyonso bana nga ba osalaka ba bota miawa ba yebi kutu teke o il faut to kanga yeto zongise na Congo kuna jamais nga lelo so na yibi ba ozongisa nga pe ba botoli nga pe nationalité na bango ba loboza mu yibi oteka ka diambo sala bozonga na mboka na mnoke ça désordre kuna ba botoli papier yo ba botoli pe ya bango mikanda po biso apesa so certificat ya naissance te mais ya komikomisa na mpeso na quelque part ba pesa biso ba certificat wana ya komikomisa donc ezo lakisa ke bandimi yo na mboka na bango pokoma américaine mais to bota mawati différence eza mutako sabino teke o ponga na tambola na passeport américaine donc non différence eza bango mona immigration ba yebaka soka fongoli atali mais oui oza américaine momi komisa américaine baromona penza na se oza forme Republic of Dominica, Republic of Congo, Republic of Sokini eza atoza na yo o ngala za soki Ghanéen barokoma naissance na yo botama wapi na Ghana. Ata lelo to bike ba passeport ngeza fait vert to kota ke Europe sans visa to tambola mukili mobimba à part Afrique nde to senga ba visa mais toza ba américain automi komisa donc ça veut dire toza na intérêt ya mboka na biso pesa la bien. Mutu moko taza kalès lokwa na mboka na ye nga parfois batu batuna nga me yo songa ni na kishaso kendo lukanini famille nyonso ezalia ba mama ba papa bana baleki banani tout bazalia ba noko bango tout bazalia okendo sani na kishaso Clémence et ça souci ya mboka na linga Congo wana bokoki ko imaginer te na linga kango so na kini ndenge na sepela nga ko vanda nga na balabala na yala nga bataba wana batumbra combien de fois bagangela ngo ko bela typhoïde na bela ngo pete na ndenge na kendaka na ndenge na zonga kana liaka na nga biloko na biso balabala
o balobi ngulu soki ngulu ebimia na ke na banganda wana na vandi batumbi basali na zwi kwanga na le eza mboka na nga eza biloko na koli nango eza te po lelo toye na mboka mopaya tokonfie bango na nini tokonfie bango na nini biso ba oba ba française bomi komisi ba française bo komisi ko komona bato msu na Congo pamba te faut to lo ba vérité to mi komisi soki balandi dossier no ozali pour somewhere from somewhere lelo bino ba obozo saka débat oh voilà yekuto azane loko boyete oh d'ailleurs yekuto asala ki boyoka Bill Gates o asala biso système bozo fonctionner dans lelo à Microsoft asala ba maîtrise combien aki mara classe écoute boyoka ni sona Bill Gates te aki mara classe mais lelo Bill Gates bien qu'akufa na personnel lelo Bill Gates abimaki parmi ba milliardaires ya États-Unis bandeko bolandaka émission Oprah bomoni mwasona noir américain na ba benga Oprah lelo azali milliardaire ya ba femme et tout awa je peux dire na monde parce que déjà aux États-Unis moi si mon na mbongo koleka Oprah oya noir wana moi si moroti mais Oprah na bandaka be mission lokola biso boy be mission sa noir américaine Oprah la plus riche milliardaire asaso bokena be missionné akabeleli bino ba laptop bino tout ba laptop ya ba Mac akabeli bino ba phone asala ba domoro impossible na mona mwasi monte na mukila zo sala Oprah wana boy sanga Oprah tanga ba classe ni bino ba oboso kanisa ke pour diriger pour soit okoma riche na monde il faut kende o sa ba maîtrise boy combien ba sa ba maîtrise bazo chômer combien de bato ba sa ba ingénieur ba pauvre soka bandi lobelo anglais awa olobi o penza tanga penza so na niveau mo bebe azata na $10 na poche te combien de bato basala ba maîtrise soka ndo lobelo français olobi o penza français penza donc abotama nango mais pauvre $10 ata na poche ça te mais botali pe ba commerçant musu lelo batongi basali ba faire basali makamwa ndenge na ndenge bazana ba travailleur mais batanga na bango te place oya so comprendre ana muto interpréter pour na ye tangela nga salela nga bumi asa boss bozo to sai parce que asa boss pour dire que ki bo constituer l'élévation muta bota makalango bande konanga ba congolais totika ba faux débat autozo sala sur ba diplôme tozo sala sur ba maîtrise botikango ki bo konzi ba bota manango eselo kwa makila ba bundara te babunda te kotanga eza bien et so poste bien na vie mais bato nyonso pe batanga bazwa misala te hein bato nyonso pe batanga babonga te na vie hein donc bonga vie ya mutu eza tout droit pa nzambe nde toloba toujours étoile na yo nde ezoloba ok toza tomoni Oprah na pesi exemple tomoni Bill Gates tomoni Steve Jobs oyo asali bino iPhone bino ba congolais kuna bosaka ka ba yibi bino nanu ba koltana bino ba yebo sela on ba iPhone mais iPhone e bimaka bo oh bah et voilà et Clémence t'es là nanu boy et voilà boza pressé mais bato ba sala ngo batanga mike ba sisa te ba sa ba maîtrise te mais lelo tout le monde sont derrière et bon comme si bango ba millionnaire bon comme si bango ba milliardaire mais mboka au place bazo yibaka babiloko bazo salela awa bino bozo comprendre teti lelo na éviter ce qu'il faut to bando sala ba réunion chaque ville toza parce que ba communauté na biso mo déjà ça so bo bandi loko moko a bien boyé bo bandi ko prendre conscience que to sala boy to motiver ba maman to motiver ba papa to sala boy polémique e bimi bo panzani na minute bo panzani boyoka ni sa te bo sanga esprit ya division wana hein esprit wana ka ya division wana totonga mboka ndeni soki ka ba groupe amike kaka ya ba communauté otosana ngo o communauté de Dallas o communauté de Washington o communauté de Missouri communauté toso ko kate ko diriger dis-moi un peu ba communauté amike bo ko ko diriger mboka ndeni impossible yango boso mona question continuer jusque là tosaka na même problème. Et so continuer parce que continuer toujours qu'on diriger biso bande konanga ba congolais hein tout comprendre ko il a pouvoir na tinate parce que mutantika éternellement na pouvoir azate batunyo so bazo kufati na dalasa toza notela munene mobutu atika babenga ngo la renaissance
La renaissance, on a Mobutu, président de Mobutu Akala. Atika hôtel à Mounene na Tonga A. La renaissance. Azalaka camarade à Bush ya Mounene. Bomoni échanger na biso on etika la ndambo wana. Président na biso Mobutu ayakande Dallas tellement azalaka camarade à Bush. Donc Texas na biso Dallas au Texas oyo. Ezalaka ndako Mobutu abanda ko ya tout le temps awa. Et à mon avis, système dans Dallas, et ça système à prince nabiso, tourna. Je crois que Tanyo aux États-Unis, et Tabatonga et Toro le quoi Dallas, c'est ça. Dans Texas, Batonga, Mboka pétrole toza, Batonga Texas, donc biso, friwe na biso ezaka, pomme l'équipe, pomme l'équipe, pomme l'équipe, pomme design mo basala na Dallas. Na tambola na ba Washington na mona ngote na tambola na ba Missouri kutolo bate pokuna na mona ka banzela tout droit na tambola moi ba place au misusu awawa ba Los Angeles bisika ba star baza na mona na no construction lokwa ya Dallas te bandeko na lo ba na okosa te na okumisa Texas te mais to mboka na biso ba dessina ngo poto a solo soko na Dallas o sepela ko kanga ba photo libanda na ba friwe na biso batutu bayaka bakamwaka na kenda ba New York ozomona encombrement neti na Europe ba prince ba friwe na bango compliqué place au parquet zate na ba New York wana mais na Dallas oh donc Mobutu squad ngaka sala système échangé nzambe ko ba ticket échangé ngo ndambu anga sa système ba push nde batonga Dallas donc bande konamso ba congolais et ça ka réveil ndenge baninga bazolo ba réveil soki patriotique réveil de boye réveil congolais to se réveiller na pongi wana bosola to lali longtemps hein to lali vraiment longtemps bon comprendre que problème à Congo ça nango ba élection tozo ki na te problème à Congo ça richesse na biso c'est tout donc soki lelo penza to yokani biso so to komi ko yokana to tiki ba polémique to lobi o ya zande konanga bomona nde ba américain balinganaka na niveau mo ke balinga basaka na bango te partout bisika bakenda nga na betelem no li solo je crois ça kana ba 2013 na voyagea na mwana to avion na biso longo Kinshasa ezalaka Ethiopia Airlines et longo Kinshasa esali transit na Brazzaville fallait to so batu na Brazza bazui batu na Brazza naza na deux histoires pone sa no koma soki bolingi mboka na bino koma boko sa valeur même na peuple na bino chaka Quincy na changwa pone ngana lobela ngo pe mwa muke to sala transit to zui retard ezaki problème technique na vol l'état ba bongisa ba sala boye to yesiko na Addis Abeba to raté connexion na biso à Washington to komi boye vol na biso à Washington et c'est longwaki il y a 30 minutes bande konanga batuna batumusu te o bato ba gagnaka ba loterie o bato ba non RK to kiti biso so wana sko tozo ya poto transiter bala so get news ko tozo kende tozo vol na biso munene o mema biso na Washington Ethiopia Airlines no munene kota États-Unis parce que ba auto yaka nango tozo kana ba Congo eza ba vol ya mike o penze côte sara biso pe en États-Unis za Ethiopia Airlines ya munene alors to komi wana na mwana to raté connexion to zaki belé to zayi ba congolais belé ba biso baza yana ba visa ba loterie ba biso baza ba résident ba biso baza ba boye ba misusu ba commerçant bazoya batuna na transit wana balobi wapi ba américain to zaleka ngana mwana na nga muke wana Joshua pour yende penza grand voyageur tambola na mama mukimobi donc RK na Alexis Moussapi bazwaka biso mibale na ba passeport na biso ba benga Air France na minute balobi tozana madame moko awa ya américaine na mwana na ye il faut bazonga ba raté connexion na bango batu nyonso ba bise bango ba okela na hotel wana oyo ezaka na Ethiopie bakenda balala wana mengana lala te baisi bango balobi basali makambo na bango nazo kaka bazobenga bazoba bachenga à l'écart ngana mwana bachie biso mopanzi babengi kaka balobi bagage na ye lakisa so batalon na yo ale bobimisa bagage ne komone madame Clémentine boye bazwa biloko na nga bachanganga nasombaka billet Air France te mais nazongaka États-Unis na Air France pour vous dire que niveau nini américain a respecté mboka na peuple na ye donc partout aussi que peuple né à ça baso pc valeur je me rappelle encore une fois encore
nga na voyage tellement mingi na voyage cette fois-ci na salaka il fallait na transiter par cousine nga moko abala na Brazzaville na komaka epana ye Emerance sozolanda nga na pesi yo mbote na komi epe Emerance l'état sikoto kende aéroport tozwi retard il y a 40 minutes en États-Unis avion ezela mutu te me bazela biso na koma boye na ba bagage na nga ba fuya te ba cheka te ba koti si pona ni baso banga ka kombo américaine po ba yebi ke soki ba bandi ko pesa ba e bazela biso nazo mata na beskali na mwana lokwa mutali boma bazela biso nga bi mama na raté vol et na kofuta ba mande et na ko sala boye mais avion zela biso to kota vers ba fuya bilo na ngati na koma a na sala voyage muso ka en Éthiopie wana yango na linga pe su Éthiopie ngote na bungisa valise et pesanga kanda na koma Kinshasa valise wana ezalaka na biloko ya bato ezalaka je crois 3 personnes ba pesanga biloko na chaki yango na linga nanga komema biloko ya bato te so bokanga na oke boyelaka nga biloko te parce que so biloko ebungi bokondima te moko atindaka soki montre mosusu atindaka soki soulier na koma na Kinshasa po nga personne na voyage na kendaka penza na kendaka ta 10 valises mais tout wana memaka 6 valises 5 ekomaka moko esangaka moko ane ezangaka ezaka na biloko ba client je vous dis na souffraka boye l'explication ko expliquer mutatindeli mama ne eloko ndengeni explication ba comprenaka ba comprenaka te peut-être ba monaka ke mama Clémence a salela biloko na biso donc nakoluka ko sunga ok komi kotisa na problème nazongaka na ebisi Ethiopia na lobinga biloko nange bungi et na valeur à $5,000 bo futango balingi babanda o négligence na pemisa bango te na ndotindela bango ba lettre na Washington na siège na bango Washington nga bina osu la bino avocat parce que biloko nange bunga il faut futama oh voilà madame to comprendre babangi pona ni pona zaki américaine imaginez congolais moto congolaise muto déclaré Éthiopie penze ozong c'est 5,000 ba sala négociation nga balobi to mona système na biso o voyage ka mingi alors tozo peso biya ofele États-Unis Congo tozo tindelo vush anytime soko lingo voyager o bengi ba confirmer le date ya aller ba confirmer na date no retour. Après ça, il y a un chèque à $1,500. Andor, il y a billet, il y a un chèque à $1,500. Des problèmes dans le ici là. Donc, bisop les loba congolais. On est arabe exemple par rapport à PC. C'est important dans ce la circonstance. To prendre conscience. Il y a makamambo kanabiso. Bon, pourquoi la communauté internationale est côté makamunabiso? Oui, pourquoi? Na 2020 déjà na minute non le bateau baza dia na moi ba moyen en États-Unis bazo c'est là déjà ba voiture eza électrique bazo sombe sous carburanté donc ba garage na biso nyonso ba rotie na biso ya système ya ko charger ka mituka na biso ko charger soki ba batterie déjà donc to bando fonctionner ndenge cellulaire et fonctionnaka au charger au bimi na ngoki soki charge sili et signaler yo na tableau ya mutuka ke ba charge no komi na boy ke ba il faut téléma au charger je me demande même ba pompe essence auto c'est ba carburant o soki ba ko remplaçant on na ba chargeur na éviter bitumba minene bomoni communauté internationale et télémi pona Congo et ça pona ngo côté coltan kutu mawa ba yiba kana ndenga osakana te côté cobalt wana ona ba cobalt nde yango nde kotambusela bango mituka oyo électrique. Na 2020 abiso son États-Unis ngana zo sabino pe na répéter na 2020 na okanga photo na laxibno na bitalanga mama Clémence na komi na mutuka électrique parce que jusque là biso ba congolais to comprendre de loko na te batu nyonso en Amérique to koma na mituka eza électrique so bozo comprendre na ngote réveillez-vous ba mituka na biso la gaz oyo e bando limwa malembe na 2030 ata américain moko te aotamsaka su mutuka ezali ya otema na pompe essence cha carburant possible ba sali déjà si ba lancer déjà agenda na bango 2030 ba yebi déjà na 2020 r ba okotsaka système o ba ko comprendre que batum suna ba comme na possibilité o somba mituka wana te ba ko pesa moi temps le temps changement sous ça malembe pas et comme à la moment mo balobi et sili bomoni carburant na ya Congo ba osasu na besoin na ngote a parce que nyo c'est comme électrique
siko bitumba munene eza cobalt wana o bozo mona wana cobalt o abiso ya Congo tozana ba matière première wana 80% ya monde donc ezo vendre la ndena Congo wana botika distraction botika ko vanda bofinga naka na ba Facebook na ba WhatsApp depuis l'élection les cas bozo penser que OK na minute ce que to bando sa nini pomboka na biso bando tongama bozo penser na ngote bozaka ko embrouiller bato moni bino bato mususu bozana bloka osala te botika biso tozana mambo osala afin to kufa foto sa mambo ebele na Congo wana bozo comprendre botika biso na kimia bo manipulera biso te na ba vidéo mususu bokomo ezo pesa biso mutu pasi moye ozala focus na makambo so sala bien na vie ezate ovanda ka boebu vidéo moko ekoti erotali yango posa rolie sili posa raisonner bien za souté botika biso to sala makambo na biso siko bila watu ba ma masi yoza muta parti ni ba sino de parti nde mute bongsa mboka naza muta parti morote naza congolaise na souci ya mboka nanga ebonga makambo parti une fois ti naza kunati na minute nde bomona nga naza na parti te nga souci na ngeza fayulu azala wana amen Tshisekedi azala wana amen oh bache soki ngoi kilwangi amen oh bache soki Kadhafi soki ya mboka nini amen aussi longtemps azawana po sala makambo eza bien pour na intérêt ya peuple congolais yango ndeza ko intéresser nga donc aussi longtemps mutu wana azawana po ayiba kaka te po na mwasi na ye na bana na ye mais po a penser pe na peuple congolais po a penser pe ko bongisa mboka wana a penser pe ke ko sala makambo ba congolais muso vraiment osa pembeni bo solati sans vraiment que ayebini lo ko morote ya mukili ayebini lo ko morote mais azana Kinshasa wana ayebini lo monte bato musu na Kinshasa so ba otuna ma Clément Soza pi ngana ya otalo opesi adresse abi na ville côté nini ngana yebi na ngate ngabi nani yo muto vandi na Kinshasa oyebi même pas ville na bino nanga mutu na longwa nanga ça fait 20 ans nazoya baka même que bon so ngo comme côté naza il faut soit boulevard au baobenga 24 au matiso qui na 24 après kuna au mon hôtel qui ngandi boinga naza logé wana on se comprend un peu donc eso singa vraiment congolais a comme na point to na mesure ya kolinga mboka na ye to lingana RDC tout lingana ya maloba te nayebi ke sana quelques congolais bazana esengo ya changement mboka nayebi ke quelques congolais bazoloba ke tozo bunda pour intérêt mboka c'est bien mais na kati ya ba congolais wana ebele musu baza pona ko embrouiller situation bande ko nanga pardon botika na sili kité nazoloba par rapport à des autres esamba na mboka sele bato ebele baza wana bazowelela pouvoir papa pouvoir eza problème te problème eza ba richesse na biso ya mboka richesse nde ezoboma mboka wana maintenant soki biso ba congolais tokoki ko comprendre que toko travailler ensemble pour na mboka na biso et avancer moi je trouve nazomona place cité otoko bandozala na ba rancune entre nous neti siko ekomi oyo baluba babomi batabandu babomi tolingi zairi liboke se moko papa bo moko no yo sela no discours na kala mingi te na kini kuna papa bo moko mama bo moko ekolo bo moko parti bo mokonzi bo en tout cas Mobutu zaki lombe pour ça Mobutu c'est quoi peut dire diriger sur Congo a diriger qui biso perne qui lombe nyonso pe a maîtriser ka Congo wana Mobutu wana boso mon a maîtriser Congo parti bon moko tout le monde bazaki derrière MPR boso comprendre un peu maintenant siko ba parti na ba parti politique oza na Kinshasa na ko kamwa boko sala ka te ke bosa ba démocrate na ba républicain c'est tout boyebi kaka ba démocrate eza parti boy ba républicain eza parti boy c'est tout siko ba parti mususu ngana comprendre te basaka ba démocrate basaka ba républicain eyeba na raté tozana bambrouille mado on s'embrouille na Congo na niveau moko sakana te
Et puis bato bozo ko lobela so mamba ba diplôme, bozo ko lobela so mamba ba maîtrise, bato nyonso ba dirija no basa ba maîtrise te. Bato nyonso ba dirija Congo wana basa ba diplôme te. C'est comme bien bozo ba maîtrise ba vendre ça non na c'est beau vendre parce que mo esala ke mo mo mayela mokile koma lokwa folie et pas nzambe. Ya nzamba o confondre bino. Et le rosco bino boko sa na minute ezali to vanda. To travailler ensemble. Ngai, balo balanga, oh, Maman Clémence Mikolo yo kingani mutana pouvoir na travailler na ye. Maman Clémence Mikolo na travailler na ye aussi longtemps za président mboka nanga na travailler na yo. Na travailler na pour l'avancement mboka nanga, c'est tout. Ando ko travailler na pour l'avancement mboka nanga, ça va na posa na kamuno msulte. Mais ce qui le lobby Maman Clémence ya kanga na monoza dynamique ou men États-Unis kuna encadrer nga ba maman, je vais les faire. Nana problème te aka ba bisi ga mikolo yo ba vandi se na kits na Congo kuda Roger soki nani ngana za problème na Roger na te so Roger na bi Maman Clémence ya sala buno ya na sala kutu kala mingi te na okita po fona pesa ba trophée na ba ministre nyonso ba nommé mais ba ministre na fo bo banda pe osa misala parce que ni na biso Congolais na biso ba trophée ça sur place wana ezota misala no bo sala parce que ngamo na okita pona ko honorer bino par rapport à misala no bo sala na Congo na okita moi je m'en fous oh voilà ndenge ça boina minito na Congo balobi et bo ça ba débat pa pamba bo kita rapeta na Congo ngote bo kende sko bo sa Congo ngo sur place bino nde bozana ba ida bien bino siko nde bozana ba ida bien bo bima na sima ya ordinateur Bobi manasima ordinateur, boki na ba ide na bino a bien wana sur place na mboka mutombo mabino azate. To sa musala mboka na biso ekende liboso, c'est tout. Moi je crois message na zaki na yango wana to tika kozala assoiffé ya pouvoir, bosaka kowe la pouvoir. E ba mona bino ka yo zapoi. Et ba kopeso poste yango o sa eloko te. Oyeka po yiba pona yo, pona mwasi na yo. Pona bana na yo totika mentalité wana totika voilà wana message nazalaki nango lelo pona koloba ko finga na ça sert à rien et eloko to nango besoin zali ko vendre ensemble ko construire Congo moko ya bien batali penza peuple congolais batali yo balobi en tout cas ba congolais valeur na biso sila Valère na biso esila bo voyager kaka bo mona na ba aéroport nde basala ba congolais na ba passeport ba congolais négligé ngana kenda na Chine na moni ba bengani ba africain na hôtel mais ngana za congolaise na ba même quartier wana na laxi passeport na nga ba pinga place mais bazo comprendre que mutonga zolo ba lingala na ba congolais na ba bengani bazo comprendre bo yesikoyo azape moi sa modèle ni na passeport na ye bazo lo baza américaine Sikoyo azo beta munoko bato biso to benga na botel na biso bayaka na ba awa ba futrate basala nite soni na sabino na pene kutu baya ko benga na nanga na hotel balobile mso oza passeport a faux comment ozo beta lingala mubesi boye na ba dekono bozo seka na Chine mais ozo présenter passeport mususu donc bazo comprendre ngate za olekela ba chinois wana c'est ça donc tozong sa valeur na biso ba congolais to se respecter les sous entre nous partout bisika vraiment tout ça tous en abo moko to tika ba problème o ponga na muluba ngana muswahili to bala na ngana baleki na ngaba bala baluba naza baleki na ngaba bala ba swahili naza baleki na toza mélanger o ya bala mu Congo o ya bala mu tabandundu o ya bala mungala tout ça bongo biso ut na famille bande comme ça bala ba brésilien nazana ba cousin na ngam suba bala ba brésilienne tozana bana forme Brésil tozana bana msusu ba oncle na ngam suba bala ba Nigeria tozana bana ba Nigeria on se comprend un peu donc problème écoute ezana ote na bekolo pour ça bobu bando kabola et osala pasi bo kabola ndeni parce que oyo mutabandu ndo abota na muluba oyo bo kabola ba ndeni bana ba na kati bo kabola ba ndeni bozo mo teke za ba faux débat Boso comprendre que ça ba makambo moko pamba oyo baso tchabiso toujours ba congolais na distraction ngana lingi to koma bo moko to tika biloko na congolais zo bo makambo ningane congolais kaka amonika muningane oyo alinga sala deal na oyo po bayoka na bien ake abomi deal wana kindoki
siko ero bomia oyo pesa la ngupo kokate muna mtane étoile na ye ngande na pesa ba trophée nanga est-ce que na muta liboso na ndo pesa ba trophée non naza ba tumsu ba pesa pe ba trophée mais peut-être ezo pe ba plaire te oneti oyanga ezozwa parce que mutu na mutu an étoile na ye mutu na mtane loko na ye oto baka eloko nzambe muna mtane loko nzambe tokoza biso tosa taxe bino bosa 10 ans na taxe peut-être na 10 ans na yo osala na taxe osala ta taxe okomata na niveau 100 personnes te les mso mama Clément ça va dire taxe lobi à 3 ans 4 ans awa mais aso ça taxe peut-être à 300 personnes il y a 400 personnes pour dire que kokene liboso eza okomate et puis mutu na mutasa ni étoile na ye mutu na mutatambola na ngingi na ye na solaka bien na ba osola na bato yango bato baza nsima na nga mpo nasolaka bien bopesanga bakombo nyonso bolemba na otika na nga osola bete nasolaka bien bato mosusu bopesa bobenganga keba na ye amvutaka boye asalaka boye namvutela o nani nasola nde bien nayeba koloba na baninga nde bato siko basinteresa bayokanga ndenge wana eza yango kisi eza yango magie te eza don na nga nga so na ke place na buda mutu te et puis nalinga pete muta budenga eza nature na nga nayebaka pete nde badongolaka bato wana namona toso badongo batya miso ndeni naomekako nanomo eskizeka namona bato mosuku atali yo miso abesa basala ndeni adongoli yo mpenza bokomponenge eza petite dante mpo nayeba odongola te mais namona bato mosuku badongolanga bongo atangi pe ya miso mabe ça c'est pas mon genre. Donc bandeko na biso ba congolais to simba na maboko ennemi na biso eza ba président o penza baza na pouvoir te ennemi na biso eza bétranger ba o bazo yiba richesse na biso lelo po biso ba congolais to souffrir. Alors au moins to sa ba makelele wana kingande te boye bozo sabo bango bazo profiter bazo yiba toyeba koyeba nani aza ennemi na biso ça va beaucoup nous aider na combat otozo bunda ça va beaucoup nous aider et puis je vous dis la vérité bon monde na bino pas cité tel o bozuinga na opesa autre exemple musika te pour vous comprendre comment te que maman Clément sa finga et président Kingandi en place pour nga kenda Kongo na kenda pe na continue au kende parce que naza na souci mboka nange bonga naza na école na nga na tangisa bana ya ONG. Donc, na continuer kokende. Mais nazo pesa exemple, mutu neti ngatanga lelo na kevanda ki président kuna na Congo. Ba ko signer senga ka ba papier, muta ko sabinote. Quel que soit balobi ye penza donc alinga kopite le kuta, ba ko signer se ba papier. Parce que degré ya richesse eza mabele na biso wana. Oh. Ba ko signer so ka ba papier voilà to rocha yo, mais européen sa biso parti boy. Parfois bo condamna ba président mingité. Et ça bangote. Basa ko imposer bango eza bango te et puis si qu'on a minute tellement congolais to ça limité na ba makambo ebele to ça toujours na besoin ba mindele wana oh pour passer la biso système boy oh pour passer la biso boy oh pour bino bokanisi lelo soki économie na biso ebongi ebela ba ingénieur wa ba congolais ba tangi awa na ba bana na biso to boti awa ba kolikoli ba tangi awa to memi ba to bito kei to lingi to construire mboka na biso to kei bo sala ba plan ya bo sala ba construction ya ba immeuble à gouvernement ya ba nzela na biso to sala ba freeway moko bien to sala bino bokanisi kongwana ebongati eke bongati. Ba salaire penza bien commis. Bato bakoya ba travailler mambo échanger. Donc voilà message au bandeko nyonso partout bolandi. Bon meka ko partager yango. Ba konzi na biso ba dirigeant na biso boza na souci à peuple. Botika kozaka na souci ya mabumu na bino botambo na ba jipa minene parce que bo pensera que un jour borokufa. Liwa etoka na porte ya mutu nyonso oza la ministre, oza la sokinani. Liwa eza na respecter Est-ce que vous pensez na peuple nzamba pesi bino bo diriger? Beaucoup fa bo rendre compte nini bo ba défendre Nzambe. Na poste on nzamba tchakino parce que la Bible nous dit que toute autorité vient de Dieu. Ce qui autorité nyo c'est autres pas Nzambe. Ça veut dire faut respecter peuple, respecter bato nzamba sali. Au vandi na pouvoir yiba muke, ko yiba kutute, so to bi yiba muke pe tozo ko encourager bino. Ko yiba même pas. Au vandi na pouvoir, soit salaire na yo. Les restes, aider peuple, aider population na yo. Mboka oyo place au vandi. Vous comprenez un peu.
Maintenant bande ko mususu bokofana na ba pouvoir bo bandi ko yiba siko bino basi ponga mutu neti nga mwasi na nga soza ministre mobile na ngoza ministre ya quelque part non de plus ba conseil non c'est peut-être que ba mona ka biso mona ba jipa minene ba mona ka biso moko to liaka 24/24 population musu bo mona bango pamba et pourtant bango nde ba voter bino po bo vanda na ba poste wana bo pensaka jugement nzambeza bo pensaka liwa eza ko la poste c'est bien ko la pouvoir c'est bien mais bo aider peuple wana o bo ndimi ko ya liboso na bango po diriger bango parce que nzamba ko tuna mutu na mutu ko rendre compte ya mabe o to sali na mukilio lelo o lesi bana no o gâter bango lobi tindi bango ba o tanga na États-Unis bango nde ba ko ma ba voyou na poto bato bazomela ba chanvre bano bazobebisa bamboko eza bana bino bato boso yiba mbongo ya Congo. Donc na suki wana pona lelo et je crois bandeko nyonso bolandinga bomeka koza gentil vraiment ya repartager message nanga na bakonzi na biso na bayokango toza na besoin na bango comme bango pe ba na besoin na biso. Donc to travailler vraiment ensemble, to travailler na unité, to yeba ke ba yiba kamboka na biso et que combat na biso eza entre nous te combat na biso eza na ba étranger ba occidentaux ne ba bengara bango nde fo batika biso tranquille. Communauté internationale nde fo ebima na kokota na makambo ya Congo batika na biso bana mboka to bongisa mboka na biso na compréhension na biso na mayele na biso to meka kotala to kende wapi na mboka na biso. Que Dieu vous bénisse en tout cas na suki wana lelo et bandeko nyonso partout to diminuer quand même benchir to diminuer benchir ya kofinga naka entre nous na ba Facebook na ba WhatsApp to luka kimia to luka kokende ko construire mboka na biso nalingi bino mingi to kutani prochainement. Bye bye.